Wi, balingami kati na Nkolo Yesu Kristu, ya solo bafandi ya mboka République démocratique du Congo mpe bafandi ya mokili mobimba bipai wapi bolandaka Prince Bayo de Master of the Game Kolontonga le garçon sage, le représentant valable de la province orientale. Lelo bandeko na nga, tokolanda, tokotala suite et fin ya film na biso oyo tolobi na nkombo ya After My Wedding, Mind Game, après mon mariage, le jeu d'esprit, nsima ya libala, masano ya molimo, masano ya mayele. Yango lelo tokolanda, bandeko na ngai na bino nyonso ensemble tokodécouvrir makambo yango eza ndenge nini. Nsima ya libala ezali na makambo nini ya molimo? Tolanda, tososola. Ya solo, ndeko na biso Betty acomprendre ke ya solo mobali na ye azalaka homosexuel. Mobali na ye, ndeko na ngai, liboso ya moninga mobali nzoto na ye mobali esalaka, kasi liboso ya mwasi na ye nzoto ya mobali esalaka te. Bandeko na ngai, oyo ezali basigne mabe ya diable. Epai wapi, koma yo mwana mobali mobimba okoma kosepela na nzoto ya moninga na yo mobali, esika osepela na nzoto ya mwasi oyo Nzambe akelaki mpo osepela na ye? Comment se fait-il que yo mwasi mobimba okomi kosepela na nzoto ya moninga na yo mwasi olie osepela na mobali oyo Nzambe akela ye mpo na yo? Ndeko na ngai, soki Nzambe akelaki mobali mpo asepelaka na mwasi, Nzambe akelaki mobali te mpo mobali na mobali bakomaka kosepelisana. Wana ekomi abomination. Bandeko, tolanda makambo oyo. Ndeko na biso oyo aza solo homosexuel. Mpo na ye, asepelaka na moninga na ye mobali soki aza liboso ya Charlie. Ya solo, bopikiliki bobokundu bwa nzoto bwa ye, ndeko, bosali malamu, kasi soki aza liboso ya mwana mwasi, nzoto na ye ya mokimobali esalaka te. Bandeko na ngai, yango tokolanda na bokebi nyonso, tososola makambo oyo eza ndenge nini. Bokolimbisa nga na ba SMS na bino parce que batournaki film na Nigeria. Tokoloba nyonso ndenge batournaki film oyo mpo bocomprendre malamu na bozindo makambo ezali ndenge nini. Bandeko, ekosuka boni? Ça fait 3 mois de mariage depuis babalanaki. Ndeko Richie atikala jamais koapproche mwasi na ye, atikala jamais kosepelisa mwasi na ye lokola mobali nyonso akoki kosepelisa mwasi na ye. Mwasi oyo akomi kokendaka na baplage, akomi kokendaka kotambola tambola. Bandeko na ngai, soki ezalaka yo mwana ya Kisangani Boyoma la Belle, kasi okosala nini? Bajeune fille ya Boyoma, soki ezalaka bino, kasi bosali nini? Bokomelanga mbangu mbangu, bokomelanga mbangu mbangu place bozali. Soki ezali yo, okosala nini soki makambo boye ekuti yo? Partout okolandaka film oyo, ata après 10, 15, 20 ans, soki kaka olandi film oyo, opesanga réponse na yo na 85 27 27 288. Soki makambo ya boye ekuti yo, okoti libala, makambo boye eza kokuta yo, okosala nini? Ah, Betty, Betty akomi koboya kosentir mobali na ye. Ndeko na ngai, ya solo, Betty akimaki, Betty akimaki. Tikanga, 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 tikanga kimia, tikanga. Eh. Tolanda makambo oyo belemi. Guilain Baba le technicien du talent, espace phone. Makambo eza ndenge nini? Guilain Baba le technicien du talent. Eh! Makambo eza ndenge nini? Balobi feli.com, Feliko, la résidence Équateur, cabine monene. This is the day that Oui, oyo eza mokolo dreaded most. Oyo ebongi sikoyo nalobelo makambo parce que esi eleki déjà. I knew Oui I chéri, had to tell you. Na bande kolingaka nalobela yo. Eh, You had your chance. Oui, yo oza na chance. I swear I was gonna tell Oui you. chéri, nazolobela yo, nalobela yo. Nzambe, nalingaki mpe ka nalobela yo. The wedding. 3 mois après mariage, 3 mois après mariage, papa na ngai. Betty, pardon. Betty, pardon. I was going to tell you. Oui, nazala nabotama kaka boye. Après I was just scared I was gonna na lose bande you. kobanga nalobela vérité mpo nalingaki na perdre yo. You didn't. Mais pourquoi olobelaki nga te? Olobelaki nga te mpo na nini? Kozalaka nde boye, kozalaka nde boye papa. Oui, nalingaka yo makasi. Hey! I just need you to understand. Nazaka na poso comprendre ngai. Okay. That I've always thought Ke about this my ya whole solo life. vie na nga mobimba natikala kokanisa makasi makambo ezokuta nga boye. Until I realized Ntina ye kocomprendre ke ke nabotama impuissant liboso na mwasi nyonso ya mokili. Ask for this. Boye nde kaka nabotama liboso ya mwasi, nzoto na ngai ya mibali esalaka te. Eh, How much après I want a normal life. Après ata posi ya vie esili ngai, Now I nazalaka want to awa. be accepted in society. Sikoyo nakomi na besoin nazala ata motu moko à part na société. Pardon, comprendre nga mwasi na ngai, pardon. You know, Comprendre Richie, nga Riti. Oyebi nini, Riti? Nothing you say to me right now makes sense Tala, to me. eloko ata moko ozosepelisa nga mikolo oyo te, à part kaka nazokanisa, Nothing. nazokanisa kaka, naza kokanisa. So just shut up. Est-ce okoki okanga monoko na yo te? Think about my life. Otika ngai nakanisa vie na ngai. Kanga monoko, tika olobela ngai buzoba na yo. Nakanisa vie na ngai, makambo ya vie na ngai. My life. Vie na ngai papa, nakanisa makambo ya vie na ngai. Ah, makambo ye makasi ndeko, ya solo makambo ye makasi Why mingi. did you marry me in the first Siko place? obalaki nga mpo na nini? Kasi pourquoi obalaki nga liboso? Ebongaki nano to traite makambo nde ya nsima oya kobala ngai. Chéri, ya solo ebongaka nabala yo. It's because I love you. Parce que nalingaka yo. Siko olingaka nga mpo osala nga nini? Ah! No, you don't. Siko na comprendre olingaka nga te. Mwasi a conclure ke olingaka nga te. Ah, Betty yakala. Please don't Betty go. kokende te Betty. Betty Betty, kosa don't leave Betty me. kosala nga boye te. Betty, Betty, Betty kosala nga boye te. Eh, Nzambe ngai akelama boye te. Ah, ndeko na nga, ya solo basali na Nzambe bazali. Soki makambo ezokuta yo ndeko, eza baetape ya vie, eza eloko nini Satan aza kolinga détruire vie ya bato. Ya solo basali na Nzambe bazali. Komibomba te ndeko, kende komona bango, osolola na bango makambo nini eza kokuta yo. Ya solo bakosunga yo na balosambo, parce que nzoto ya mobali nécessairement ebongi ezalaka na réaction liboso ya nzoto ya mwana mwasi. Yango soki yo réaction ezozala lisusu te ndeko na nga, tia des problèmes. Ya solo ebongi omona bamédecin soki eza baka ndenge oyo, eza baka moko spirituel, parce que comment nzoto na ya mobali efonctionnaka liboso ya mwana mwasi te, mais efonctionnaka nde liboso ya moninga na ya mobali? Après mwana mobali, comment se fait-il que oyo monoko Nzambe apesa yo mpona koliela yo, odétourne yango, okomi kosala yango makambo mosusu? Après ntango osalaka yango, est-ce okanisaka mpenza oza mutu? Est-ce mutu akoki eloko oyo oza kosala yango? Bien aimé, ya solo obongi na délivrance, obongi na komona basali na Nzambe mpo na likambo oyo. Ndeko, mutu nyonso aza na baproblème na mokili. Komona te ke likambo na yo eleki likambo ya bato nyonso. Koyoka mpe soni te ndeko, kende na pete, mona basali na Nzambe, bakosunga yo. Après esengo ya bomoi na yo ekozongela yo lisusu. Ah, ya solo ndeko na ngai, libala oyo esengo esili. Na ntongo nyonso baliaka, tala mesa ndenge etoyi na biloko ya kolia na ntongo, kasi balia ndenge nini? Ndeko na ngai, esengo esili na kati ya libala oyo. Yango oyo mpe ndeko na ngai, lelo esengo ya libala esili na kati ya libala na yo. Ya solo. Hello, newlywed. Oui, ah chéri, boni mama na ngai. Betty abengaki camarade na ye Linda, aza kolela. Ah. What's wrong? Oui, eza nini? I don't like the sound of your Oui, nasepela na mongongo na yo te, eza nini boye? Hello? Hallo? Hello? Hallo? Hello? Hallo? Ah, tolanda likambo oyo, bien-aimé. Betty, I was just scared I was gonna lose you. But you didn't even Betty. ask me. I Pardon na ngai, nalobela yo kaka. Ya solo Betty afandaki, abandi kokanisa conversation oyo basololaki ye na mobali na ye. Ah, Betty asitukaki. Sure you don't wanna go with me? Ndeni obima libanda lelo te? No, I. Te, naobima te. I'm expecting a Non, naozela ami na nga Linda. Ça va. Well, I, Ça va. I won't be long. Nga nabimi, naomela te, naozonga. See you later. Ok, tomonana prochainement. Ah, Pasteur Emmanuel Yakutu, bana ya mboka Kisangani baza na posa ya lisungi na yo papa. Pasteur Gérard Bouchiri, Pasteur Justin Botowa Mungu, ya solo bana Kisangani boyoma baza na posa ya lisungi na bino na makambo oyo eza makambo eza konyokola bilenge ebele na kati ya mboka na biso ya Kisangani. Kasi ya solo tokosenga lisungi na bino basali na Nzambe. Oui, Amina, ngeza nini? Nothing. Eloko te, eloko te. Yeah, I just wanted you to be here. Nasepeli nafanda na kaka, nafanda kaka awa. Oh, no, I wasn't. Non, eloko te, naza bien. Okay. You don't have to talk about Oui, it now, but you know oui, you betelanga can lisolo. watch Vraiment, it if you talk qu'est-ce qui ne about marche pas? Lobelanga na libano. Eloko ne eza koale te. Linda, I'm okay. Non, naza bien, naza bien. it. But anyway, Oui, I have gist for you. naza awa mpo na yo. Charlie and I. Nga na Charlie, biso mpe tozobalana kala mingi te. Semaine oyo kaka. Charlie. Oui, obala Charlie. Ah, ye mpe azobalana na ndeko na Linda, ngai. you really sure? Linda, ebongi nano oyekola garçon na oyeba ye malamu. But I love him. Oui, nalingi ye, nalingi ye te, nalingi mobali te. Non, kolinga mobali ekoki wana You just te. met him. Ebongi You really need to know him. ebongi oyeba ye malamu You need to know him mama. very well. Libala eza na makambo ebele. Very Yeba well. nanu ye yeba ye malamu. Oui, nalingi ye kasi te. Ah, ye aza kolobela makambo mosusu, ye mpe aza koloba makambo mosusu ndeko na ngai. Aza kocomprendre, alobi na yeba mobali oza kolinga kobala malamu. Alobi nalingaka ye, alobi ekeseni na kolinga na koyeba motu. Ah, ndeko tolanda makambo oyo. Makambo oyo eza kokende boni ndeko na ngai. Ndeko na biso Betty, esengo ya libala esili. Ah, ya solo ndeko na ngai, yo mpe esengo ya libala na yo esili. Esengo ya libala esili. Mobali akipaka lisusu na yo te. Mobali akomi kozwa lokola petite sœur na ye. Ya solo ndeko na ngai, eza na motu moko alobaki, venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, et moi je vous donnerai du repos. Ya solo ndeko na ngai, yo makambo elekeli yo, motu moko opesa yo repos. Ndeko na nga ayaki, Richie ayelaki chéri na ye mwa cadeau ndenge ezalaka mpo na kolakisa bolingo na ye, kasi mpo na mwasi oyo nyonso ekomi pamba. Alobi ya liboso mwasi abongi na Richie. mobali. Richie, Richie akomi kobanga-banga ndeko na Sit ngai. down, we need to talk. Richie, fanda na se tosolola. Na bolingo ezalaka malamu te kobombabomba makambo. Loba, loba, ntango mosusu bakosunga wana likambo wana oza nango. Ya solo mwasi We're trying azwaki to make maloba. sense of this whole thing. Oui, nameki kobombabomba, nameki kobombabomba, mais ekoki te, ebongi naloba kaka. Eh, Linda ayaki awa. Yes. Oui, ayaki awa. Ah! Did you Oui. tell her? Olobelaki ye makambo ozokuta biso? Nalobelaki ye te. Ah, mwasi malamu aza oyo abombaka ba secret ya mobali na ye. Tolanda bandeko na How ngai. does born again Christian become gay? Oui, toza lokola ba, toza ba Kristu. Tobota mbala ya mibale. It's just the way that I am. Oui, nayebi, nayebi yango. No. Non, chérie. Richie. Richie. If a man be in Christ, Tala, is a new soki creature. mutu abotami ayepa na All Yesu things Kristu, have passed away. akomi ekelamu na sika. Biloko na kala nyonso All eleki. things have become new. Makambo nyonso na vie na ye I've been like ekomi ya this sika. since my school Oui, days. nayebi. Natikala kozala bo depuis naza na école primaire, depuis na ba humanité Yes. tout nazalaki boye. It's the way I was born. Bo nabotama kaka boye. That's a lie from the Oui, pit eza of lokuta. hell. Milimo mabe bazokosa yo, milimo mabe bazokosa yo. Moto abotamaka It's a bongo te. wonderful thing. Non, nasa susu We were nini? all born like that. Na eza na bato mosusu babotama kaka boye ke nzoto ya mwasi esalaka bango eloko te. Non, chérie, ozosepela mobali nyonso abotamaka na nguya. Whatsoever is born of God. Non, obotami kati na Yesu Kristu. Tala, makambo ekomi ya sika. Don't Nayebi. belong to that group anymore, Tala, Richie. oza su moto ya groupe wana te ya bato nzoto bango mibali esalaka te. Yo oza mokristu, mokristu nyonso ebongi nzoto na ye ya mobali esala. Nzambe akelaki mobali mpo nzoto na ye esalaka liboso ya mwana mwasi. Ya solo, chérie na ngai. Yoka. We can pray and Tosambela, until the togene mind is renewed by jusqu'à ce God's que makambo ya sika eya na kati ya vie na biso, jusqu'à ce que nzoto na mibali ekoma kosala normalement. Chérie, nasi na bondela. Do you know how long I've been Oyebi fasting? na gena combien de fois makambo eza kogene te na kati ya vie na I ngai. guess Tala. I was meant to be like Namoni ka Nzambe akelaki ngai natikala kaka boye. Non! Ndeko na biso ya gena asala ba prière ya ndenge nyonso mais eloko te. Kasi mpo na mwasi na ye, mwasi akomi korappeler toujours ba promesse na Nzambe. Mwasi akomi kosunga ye toujours a comprendre. Ya solo ndeko na biso azwaki Bible, azwaki verset moko na kati ya Bible, alobi soki oza ko comprendre te makambo oyo bakomi yango na kati na Bible, eke ya solo ebongi nzoto ya mobali efonctionne liboso ya mwasi. Nzoto ya mobali ebongi te efonctionne na moninga na ye mobali. Yango ndeko na biso aza kotangela ye na Bible, ndeko na ngai. Ah! Walking that which is unseemly. Ndeko, And receiving na bokebi nyonso bandeko na ngai, tolanda aza kotangela eke ya solo soki mutu akotika usage ya ndenge Nzambe akelaki yango, ekomi ndenge mosusu, ekomi mabe. Ah! I know it. Nayebi bakomi yango na mokanda ya Romain, bakomi biloko wana. Mais nayebi. Mais pourquoi? Mais pourquoi nga na santaka te ba sensation wana? Naza ko sentir yango te. Eza milimo mabe. Richie. Tala. Yoka, ozali soki otamboli selon molimo, oko accomplir jamais ba posa ya nzoto. Oza mokristu Richie. Tala, obongi te komona malamu te eta oza na yango, kondima yango te, boya yango. Tala, kanisa kaka keno Yesu Kristo akufa na ekulusu mpo na après aza capable ya kozongisa bomoi no ya sika. Tala, Nzambe na biso aza na makoki ya kochanger ba genotype, aza kobikisa ba maladie nyonso. Pourquoi oki ozala embarrassé na likambo ozokuta yo? Pourquoi oki omona eloko ozokuta yo normal? Richie, Richie, tosambela. Richie, tosambela. Tosambela. Oui, ya solo. Nasi na ndima depuis kala ndima. Nameka kondimela ndenge balobaka keno kondima. Ti sikoyo naza kondima kaka keno nakobika, mais naza kobika te. Nayebi te, nayebi te soki nasala nini. Mais na comprendre que nasali makambo nyonso echanger, mais eloko mpe eza kochanger na kati na ngai te. Ah! Ndeko na nga, couple oyo baza na problème sérieux. Ya solo Pasteur Raoul Georges Bahati église JSS tobosani te papa mpo na mboka Kisangani Boyoma. Nzambe aza lisusu na posa na bino. Pasteur Gérard Lisimo papa na ngai. Tala makambo oyo. Ah, Richie, Bible elobi mutu mokristu moko akobengana milimo mabe koto bakristu mibale bakobengana 10000 milimo mabe. Ngai lelo naye pembeni na yo Richie, tosambela ensemble, tobengana milimo mabe wana batindaka yo yoka posa na ngai te Richie, tosambela ensemble, to gene. Oui, nayoki yo. Mais nayebi ke ata tosambeli ekochange mpe eloko te. Tala incrédulité ya motindo oyo na motema ya mwana mobali oyo, ekochange mpe eloko te. Ah! Ya solo ndeko na ngai, mwasi elekelaki mwasi. Namoni yo osepeli na makambo, osepeli mpenza na makambo oyo. Nde makambo yango wana oza kosepela na ba etat ozali. Ah! Tolanda bandeko na ngai. Prince Bayo the master of the game, Kolontonga les garçons sages. Oh! Ya solo alobaki na ye ba cadeau na yo yango wana. Eloko naza na posa eza na ba cadeau te. Eloko naza na posa eza nde kimobali na yo. Nde naza nango posa. Ba cadeau ekoya na nsima. Ndenge oboyi tosambela tikala. Ndeko na nga, ndeko na ngai ya solo alelaki. Mai etangaki na miso ndeko na ngai. Ah. Ndeko na biso oyo akomi kokende kolekisa ntango na ye na ba zoo, na ba plage, na bisika ya solitude. Ndeko na ngai alobela nani likambo oyo yango? Ndeko na ngai, yo moto ozolanda nga, soki makambo ozokuta yo, eza ntango ya kozala solitaire te, eza ntango mpo na yo kokende komona basali na Nzambe. Expliquer bango likambo na yo. Lobela bango eza normal te ndeko na ngai. Bakisi ya hôpital mpe kolonga kobikisa te. Parce que soki nzoto ya mobali eza kosala te, ekosala kaka te. Mais comment nzoto na yo esalaka te liboso ya mwasi, mais liboso ya moninga na yo mobali eza kosala? Comment yo mwana mwasi mobimba osantaka te posi ya mobali? Ah! Ndeko na ngai ya solo mwasi azongaki. Mwasi akomi kolata ata mwa bakilote ya mikuse mikuse, alobi ntango mosusu ekosala ye ata mwa dikidiki, kasi mobali oyo mai mai. Olata kilote, olata kanga dadi, olata soki nini, eloko ata moko te. Ah! I'm sorry. Oui, vraiment. I'm willing to go for counseling. Limbisa nga na makambo ozokuta ngai. Na changer conscience. Na changer ba idée na ngai. Sikoyo tosambela. Après tokobondela. Tokosala nyonso ebongi bato basala. Après naza sûr que makambo nyonso ekochange. Amen. Ya solo ndeko na ngai. La Bible déclare mon juste vivra par la foi ndeko na ngai. Soki kaka yo ondimi ke makambo ekochange na vie na yo, yeba ke ekochange. Ah, tolanda. Oui chérie, nayebi makambo eko changer. Nayebi ke makambo eko changer. Ndeko na nga tala mwana mwasi oyo aza toujours pembeni ya mobali na ye malgré nyonso, malgré nyonso atikali mobali na ye te ndeko na ngai. Ayebi ke eza makambo yaka. Soki ezalaka yo kasi ero okomi kosala nini? Ah bandeko, makambo ezali minene ndeko, tolanda na bokebi nyonso. Tolanda makambo na bokebi nyonso. Ah! Edition Dalkas, Dalkas edition. Tolanda. Ya solo ndeko nanga telefone esonaki. Message eyaki. Betty ayaki kotala batindeli mobali na ye message ya ndenge nini? Ya solo atangaki message. Atangaki lisusu bandeko. Atangaki lisusu. Mais aza komona nini bien aimé? Richie! Richie alamukaki ndeko na ngai. Richie akoma somo somo. Ah! Batindelaki Richie message. Message euti epai ya moninga na ye mobali oyo azalaka mwasi na ye, oyo basepelisanaka lokola mwasi na mobali. Bandeko na ngai, mibali mibale bakutani basepelisanaka moko na mosusu. Bandeko na ngai, tala likambo oyo, toza kokende wapi? Ah! Ya solo mwasi alelaki, epesaki mwasi mawa. Ah! Ndeko na biso akomaki na suka. Ah! Ndeko na ngai, eza na eloko mosusu ekangi yo singa, eza kolinga tokende liboso, eza kozongisa yo toujours na makambo mabe. Mwasi alelaki ndeko na ngai. Ah! Kosimba nga te, kosimba nga te. Ah! Ndeko na ngai, ya solo likambo ya liboso eza nanu koboya likambo eza kokuta yo. Aussi longtemps que yo komonaka makambo eza kokuta yo normal, situation na yo mpe ekochange te. Ndeko na ngai, mona makambo eza kokuta yo ke eza baanomalie, ce n'est pas normal. Moto ekoki azala bongo te. Soki oza komona normal eloko eza kokuta yo, ah, eza mabe mingi ndeko na ngai. Tolanda bandeko, tolanda bien aimé. Oyo tante ya Betty. Ah, oyo tante ya Betty. Et puis Betty alobelaka ye basekele na ye nyonso. Oyo atika lokola mama ya Betty ndeko na ngai. Oyo pe mama ya Richie ayaki kotala bango bandeko, tolanda. Thank you, thank you. Ah. How is everything? Oui, makambo oyo eza. Oui, makambo tout normal, kimia mpenza. Betty, she's up Oui, there. Betty a likolo wana na ndako na étage. Oh! Betty aza kolela. What's the matter with Betty? Oui, pourquoi aza kolela? Qu'est-ce qui ne va pas avec Betty na ngai? Ah! Judith, yes. What is going on? Oui, lobelanga, qu'est-ce qui ne va pas? Something I'm supposed to know? Namoni problème moko ebongi bolobela ngai. Oyo okenda kolobela yo, ça va. Yaka tomatana na ndako, tokende tofanda na salon. Eh, limbisa ngai. C'est trop tard. Mwasi alobaki c'est déjà trop tard. Alingaki akende bakangeli ye nzela. Akangelaki ye nzela mbala mosusu ndeko. Oui, Betty Fanda, Betty Fanda, Betty Fanda. Fanda na se Betty. Ah, makambo mpe eza kokuta ndeko na biso ye mpe aza kosepela na yango te ndeko na ngai. Satana a rendre ye prisonnier. Yango lelo okoloba je sors au nom de Jésus. Ndeko na ngai oza koloba yango avec nguya, olobi je sors. Ebongi makambo obima ndeko na ngai, ebongi obima na nkombo na Yesu Kristo, ebongi obima na makambo oyo. Ah, ya solo ndeko na ngai, Betty abandi koluka bato bandaka kolinga ye kala. Tolanda. Hi. Hey, bonjour. Hey. Ah, hey. Hello, Angel. Betty, boni. How are you? Boni yo. And how is married life? Après boni vie, eh, kende bien. Do you have to ask me that Yo question so every time tokutaki you faute na nga makambo makambo ya vie na nga It's not a pourquoi bad tuna nga? question, is it? Oui, ezaka question ya see me? No, kibokristu. it's not. Non. Okay. Vie eza malamu te, kimia. You came for something? Oui, oyaki koluka eloko moko? Yeah. Oui. I nayaki came to ask you out to kosenga lunch. ke tokende ko déjeuner ndeko atalaki nsima aza kolobela ngo mpe aza kolobela nga te. Are you talking to me? Oza kolobela nga? Ah! Forget it. Hey, Ah, hey, bon, hey, hey, yeah, yeah, hey, kaya, kaya, I'd be kaya. honored. Bambula na bambula ndeko alukaka abima na ndeko na biso bakende ko déjeuner aboyaki. Mais lelo ye moko aye koluka. Abi oui, tokende ko déjeuner. Okay, then I'll Ok, let ça you va. know when. Nakosala yo sini soki tokende heure nini. Ah! Lelo Betty elekeli ye akomi kozwa makanisi azongela bato oyo banda kolinga ye kala mpo epai akendeki na libala basanza na basanza eleki aza komona makambo malamu te ndeko. Are you crazy? Yo oza liboma, yo moko okende epai mobali abanda kolinga oyo bakende bokende ko déjeuner. Yo yebi te ke oza mwasi ya libala okota libala. It's just Non, eza kaka ko déjeuner te. You know how the guys Non, feel oyebi ke about azalaka na you. basentiment bolingo survie na yo What is your boni. husband see? Hein? Kasi mobali na oza wapi? I know. I was thinking about Oui, nayebi that mobali na too. nga azali mais nasepelaka na nga tokende déjeuner na ye. Oui, est-ce que okanisi eh, mama? Us or Donc, something. tala, est-ce que eza mabe? Me? I don't think so. Yo, eh, Me, tala, I don't eza think. mabe. Tika Okay. makambo wana, naza te, naza kuna makambo. Thank you. Ah, Wonderful friend. malamu. Yo meilleur ami nango komi ko répondre nga boye, eh? Ça va. I suggest Namoni, you eh? stop harassing me. Okomi ko embarrasser, okomi ko kamwisa ngai yo. Na ndako kote oyo ndeko na biso Richie aza kolanda mateya na television tolanda na ordinateur na ye ndeko. Oui, yo oza mokristu te. Yo botala mbala mibale. Yoka, soki Yesu aza na kati na yo, yoka, milobela. Soki oza na bureau, na ndako, epai wapi place ofandi, oyebi nini? Zongela makambo oyo. Oyo aza na kati na ngai azali monene makasi. Ndeko na nga, yo mpe zongela yango, zongela yango place oza na ndako, zongela mateya oyo, yoka eloko baza koteya na television. Loba boye, oyo aza na kati na ngai azali monene makasi. Medite, medite, medite likambo oyo. Medite, loba boye, oyo aza na kati na ngai azali monene koleka oyo aza na kati ya mokili oyo. Oyo aza na kati na ngai, oyo aza na kati na ngai aza monene makasi koleka oyo aza na kati ya mokili oyo. Ya solo ndeko na ngai, abandaki kolanda mateya, abandaki kolanda ba prière kolekela ordinateur na ye ndeko na ngai. Mosali na Nzambe oyo asambelaki ye mpe kote oyo ase concentre, amikoti mobimba na kati ya losambo ya mosali na Nzambe oyo, amitiki mobimba, aza kolanda losambo ya mosali na Nzambe oyo ndeko na ngai. Tolanda yango ntango bateyaka na televizio ndeko na ngai, konegligeaka te parce que ebele na bato babikisama kolekela ba televizio mpe ba radio na bango. Well, what would you ladies have? Ndeko na ngai, bayaki na restaurant. Anything, anything is Bo, fine. oui, You bosepela pick bolia anything nini? you order, Non, eloko right? eloko nyonso kaka koloba kaka nyonso kaka. Allez, yela biso menu kote oyo to pona pona mobulu mobulu. You look so beautiful. Oui, ya solo boza kitoko. Hello. Yeah. We'll Ah. have some drinks. All right? Yeah. Tolanda makambo oyo bien-aimé. Tolanda yango malamu nyonso na bokebi. Ah, So, what is the plan? Sikoyo bo boplanifie ndenge nini? Oui, tala biloko ndeko na biso akomi kosala. Zela ngai nayande pembeni na yo. Akoma na posa ya kofanda ata pembeni ya mobali. Ndeko na ngai, tolanda. Aye pembeni na ye, ndeko na ngai. Ah, mobali abandaka koboya koapproche, mais lelo oyo ye moko akomi koapproche yango. Ndeko na ngai, soki omoni mwasi aboyaka yo, akonda libala, mais okomi kokamwa, ye moko akomi kozonga, il faut komitunaka baquestion ebele ebele na motema. Ube soki omoni mwana mwasi moko akenda libala, mais na nsima lisusu akomi kozongela bamibali na ye ya kala, ebongi tomituna baquestion. Mais nakondane mutu na moko te. Bandeko, tolanda makambo oyo ndenge toza kokende, tolanda yango na bokebi nyonso mpenza. Soki eza ndenge nini? Stop talking. Yo Better give me a damn good reason. Oza liboma ube ndenge nini? Eloko ozosala. Oh, so you're not talking. Fine. Mais ozoloba te, ça va. Toza kozonga, tozwa biloko na biso, après tozonga ndako. Okosa buzoba wana te. Yoyebi te koza mwasi ya libala, kolinga te natombokela na miso na yo, oyoka soni. Oh! Come on. Tozonga kuna. We're not leaving. Tokende, toke, tozonga, tokende. Butu ekoki, ndeko na ngai abengaki Beti. Haven't prayed. Beti, tosambeli nanu te. I've prayed already. Nga nasi nasambelaki Prayed deja. first, I Nasambelaki mbangu mbangu avaki nalala. Butu ekoma ya kotanga bajournaux, butu ekoma ya kotanga balivre. Ah! Can we pray together if you don't mind? Est ce que tokoki tosambela te ensemble, tosambela biso nyonso esika moko? Fine. Ok, tosambela. Kasi bazwaki position ya kosambela. That we could attend the healing. Namonaki ebongaki nalobela eloko moko mpenza. Hey! I thought you said you wanted us Yo olobaki na ngai ke ebongaki nde tosambela ti. No, but Non. so I'm more Tala. determined. Nalingaki nalobela eloko I'm more moko. determined than ever. Naza déterminé cette fois-ci ke nakobika. Naza déterminé, déterminé. Mwasi abwakisaki na makambo na ye. I don't want to live this life anymore. Oui, nakovivre su makambo oyo te, ndeko na ngai. Reason why. La vie et la mort sont au pouvoir de ta langue. Ndeko na ngai akomi koconfesser kabi nakobika makambo oyo ekozala su na ngai te. Mwasi na ngai, nakobika. You don't need anyone but you do. Alors tika ngai kimia, tika ngai kimia. Alobaki na mwasi te, naza na posa na yo pembeni na ngai, naza na posa na yo ya kosunga ngai na losambo. Mwasi mpe alobi, naza so na posa balosambo na yo pembeni na ngai te, tika ngai. Oh! Ah, bandeko, tolanda. Toke wapi? Tokosuka wapi? Ya solo, ndeko na ngai, tala likambo oyo eza ndenge nini. Ndeko, tolanda. Something to drink? Oyo Okay. I'll be ndeko na biso na mutu ya mosala na bango oyo abandaka kolinga ye depuis kala, mais abandaka koboya. Melo oyo bakomi koya na barestaurant. Hey, ndeko, landa likambo na bokebi nyonso, landa likambo na bokebi nyonso, bien aimé. Ah, mwana mwasi aza kokanisa makambo oyo elekanaki. Always thought about this my whole life. Akomi kokanisa ndenge mobali abandaki koexpliquer ye ke ya solo, vie na ngai mobimba ezalaka kaka boye, nazalaka se boye. Ah! That I'm kidding. Ah! I didn't ask for Pasteur this. la prière, pasteur God Romain Belo knows how much I've Itiofa. been thinking about this. Totala makambo oyo, bapapa na ngai. How much I want a normal life. Bosunga bana ya Kisangani Boyoma. Bino bato oyo bozalaka intermédiaire, bino bato oyo bosolaka na Nzambe, bolobela Nzambe asunga bilenge ya mboka Boyoma, mpo tokosepela ke elenge nyonso ya mboka Boyoma, nsima ya libala na ye ya solo, ezala bisengo, kasi ezala bileli te. Ah, tolanda makambo oyo. Okay. Patrick, I'm really sorry about what happened the other Oui, time. vraiment na regrette makasi mpona makambo elekaki la fois passée oyo heure tokende na Linda was restaurant. very uncomfortable. Linda and I- vraiment ase comportaki mabe vis-à-vis na I was yo. angry, you know. Oui, nayebi ke asilikaki. But who can stay Mais at you for sikoyo lelo toza biso mbale awa vedi nzoto na nzoto pene pene. Mutu mu- nyonso mosika na biso. Pity. Oui. Oh, You know what? oyebi nini? If you had gone out with me just once before you get married, Omoni soki kaka oyokaka makambo na banda kolobela yo avant kokota libala kasi tosi I tokenda like you mosika. treated, you know. Nalingaka yo makasi oki ondima And I te. respect you too. Après na respectaka yo makasi. You respect me. Orespectaka nga? Oui, na respectaka yo. It's a good thing you respect me. O- oui, olobi vraiment ke ya solo orespectaka ngai. Ah! Ndeko na ngai, awa tomoni petite sœur ya Richie, tomoni Richie na mama na ye. Ndeko na nga, oyo makambo oyo toza komona eza ndoto, eza ndoto. Ndeko na biso ya mwasi aza kolota. Ah, ndeko na ngai, oza mwasi ya libala, me koma olotaka mobali mosusu likolo ya mbeto ya mobali na yo. Tala makambo oyo eza ndoto. Ndeko na ngai aza kolota na ndoto, alingi aembrase mobali mosusu na ndoto. Beti, Are you doing this just because you eske want to? ozosala boye kaka Are you doing this just mpo to get back? après ozonga mobali na yo, ou bien tosala yango mpo tosala mpenza ya solo? Ah, atunaki ye motuna, naza na besoin nayeba, oyeka tosala yango après ozonga epa mobali na yo, I really would like ou bien to do this, but oye mpenza tosala makambo yango ya libela libela mpenza, otikala ya ngai? I'm sorry. Na regrete. I'm willing to. Naza na mpo ateke tosala yango kamba moko ekende boye, soki mbala moko ozala ya ngai ya solo. Anything. Akanisaki mpe mobali na ye, mobali na alobelaki keno ya solo tokobondela après vie oyo ekozala ya ngai te, nakobikisama. Ah, akanisaki ke ya solo mobali na alobaki neke ye akobikisama. You know, Ah, akania bino I don't. mobali na ngai akobika kaka, akobika. Patrick, Oui. I'm sorry, but I have to go. Ebongi nakende. La Bible déclare: fuyez l'impudicité. Ya solo, ndeko na nga akendeki, azwaki décision, akanisi mobali na ye na ndako abi: ah, mobali na nga akobika kaka, nakende kaka, nakanga motema. Alamukaki na pongi na ye, ndeko na ngai, alamukaki na pongi na somo nyonso. What is it? Eza nini? Ah, abanda ekolo te mobali mosusu. Ah, I'm scared. I yango ndeko na ngai, na ndoto neti kaka alongaki kokwea te na ekobo na ndoto. Ah, akokwea mpe lisusu te. Kumisanza po ete eza ndoto. Ndeko na ngai, ndenge balongaki yo na ndoto te, yeba mpe ke bakolonga yo te. Kasi soki na ndoto balongaki yo, kende komona basali na Nzambe mbangu avant ke ezala trop tard, parce que eloko monguna alungaka kolonga nano nde molimo. Yoka mama alobi: ya solo okorendre mwana nga vraiment ya solo heureux. Alobelaki yo déjà ke atikala jamais koyema mwana mwasi ya na ndako oyo, oza mwana mwasi ya liboso. Ah, maloba oyo ekamwisaki mwasi: mobali na ngai atikala jamais koya na mwasi mosusu na ndako oyo. Oui, kobanga te, emontre kaka keno alingaka yo nde yango wana atika koya na mwasi mosusu te. Kasi mpo na mwasi abitunaki baquestion: ah, atikala koya na mwasi mosusu te, seke ye azalaka kaka boye kaka? Ah, ndeko, tolanda. I'm fine. Thank you. You fixed the car? Oui, ça va, naza bien, naza bien, naza bien. Hey, bandeko, kote oyo ndeko na biso oyo Charlie, oyo azalaka mwasi ya Richi, abengani mpe mwasi na ye. Ndeko na ngai, mpo na bango nzoto na bango esalaka lisusu epai ya basi te, bango moko na bango moko normal. Abengani mwasi na ye. Tolanda makambo oyo, ndeko na ngai. Ah, kozonga lisusu te, kozonga lisusu te. Oyo nde azalaka homosexuel ya Richi, abengani mpe mwasi na ye na ndako, abengani mwasi na libala. Ndeko na ngai, abengani mwasi mpo na nini? Liboso babalana, ya solo Beti alobaki na ye: eske mobali wana oyebi ye malamu? Beti aza camarade ya ndeko na biso oyo ya mwasi oyo toyebi ye na nkombo ya Linda. Charlie azali homosexuel ya ndeko na biso ya mobali oyo toyebi ye ya solo na nkombo ya Richie, kasi bayebani te ke bongo nde bazalaka. Betty ayebi te ke mobali ya Linda, Charlie, nde azalaka homosexuel ya mobali na ye. Linda mpe ayebi te ke no mobali na ye azalaka homosexuel ya mobali ya camarade na ye Richie. Tolanda makambo ndenge ezozala. Ya solo bayaki, bakomi liboso ya ndako na bango, bakutaki ndeko na biso Linda aza kolela, babengani na libala, aza kolela, aye lisekwa epai na bango, aye awa kote oyo. Tolanda makambo oyo ezalaka lisekwi lisekwa. Bokosunga ngai na SMS. Eh! John will not take responsibility for the baby. Kaka mpo nalobi leki no tobota mwana, mpo na insiste ke tokutana mwasi na mobali tobota mwana, nde atomboki abengani ngai na ndako. Suka wana kaka abike libala esili. Oyo nini buzoba nini, nazondima te. Ndeko na ngai, osi mona babengani mwasi na libala mpo mwasi alobi kaka ke no tokutana mwasi na mobali tobota mwana? Moto abengani mwasi na libala, ndeko na ngai, moto abengani mwasi na libala. Ah oui, Yesu Kristu mpe Molimo Mosantu azawa. Soki kaka ondimi, makambo ekochange. Ebongi opesa motema no epai na Yesu Kristu. Soki ondimi, ofungolele motema na yo, aye akosi na motema na yo, akosunga yo. Oui, tokoki tosala yango sikoyo, ata sikoyo kaka. Ok, sikoyo nasala nini? Eza simple, koyamba Yesu Kristu na bomoi na yo. Alors osambela kaka apres ngai, loba: Yesu Kristu, nazali mosumuki. Ya solo telefone esonaki. Ndeko na ngai, naye liboso na masumu na ngai nyonso. Ya solo Richi akende kosona telefone pembeni. Ah, tolanda Richi na mwasi na ye, deja bakomi kokende na baprière, bakomi kosambela. Tolanda, bakomi koluka elongi na Yesu Kristu. Yesu Kristu asunga bango. Nani abengaki? Charlie abengaki. Beti ayebi Charlie te. I didn't get the chance to ask him. Oui, atunaki kaka ayeba soki oza wapi. He's coming here. Oui, azoya. So, Olobi I don't wanna see him. naza na besoin ya komona ye te. Nyonso asali nga, naza na mposa komona ye te. Let's go inside. Ok, tokota na ndako. Okay. Ah, ndeko na ngai, makambo eza minene, makambo ezali ya solo minene. Ah, tobosani te mpe na nga Théophile Mutatai, édition Kis Théâtre. Ah, ebongo mpe na nga Alpha Zone, espace chrétien. Ya solo ndeko na ngai, Yesu Kristo aza na makoki ya kozongisa libala na oyo ya sika. Losambo moke oyo basalaki awa elamusi posa ya Charlie, posa ya mwasi na ye. Ndeko na ngai, ayaki na butu butu koluka mwasi na ye. Ye moto oyo azalaki lisusu na posa ya mwasi na ye te, ndeko na ngai, kasi losambo moke basalaki ya ndeko na ngai etambwisaki ye butu butu, bato basi balali. Ya solo ayokaki posa makasi ya mwasi na ye, ayaki mbangu koluka mwasi na ye. Bandeko na ngai, yango na libala na yo, ndeko na ngai, Yesu Kristo aza na makoki ya kozongisa libala na yo ezonga susu elengi. Ndeko, tolanda likambo oyo. Ya solo afungolaki porte. Eske Linda azawa? Atalaki na nsima, lobele naza te. She doesn't want to see you. Oui, ayebi aza na mposa komona yo te. Linda. Can I talk to you, please? Nakoki nasola na yo? Sweetheart, I Chéri, want to talk to naza you. na mposa naza mposa tosola, tosola chéri, naza mposa tosola. Eh, zela. Haven't I seen you somewhere before? Nasi namona yo quelque part liboso. I doubt it. Oui, omona ye quelque part. Wana aza homosexuel mobali na yo. Amona bango na bureau, mais aza kose rappeler lisusu te. Linda, nakoki namona yo? Charlie, Charlie. Sweetheart. Can I talk to you, Linda, please? Ah, Hey, ndeko na ngai, soki Yesu Kristo apesi posa, apesaka posa avec détermination. Ndeko na ngai oyo epai wapi azali, badelivrance ekomi kosalema. Tika ya kota, tika ya kota. Ya solo Richi ambaki ye, abaki na yaka tokende pembeni tosolola. Tika ye na kimia. Non masa, kimia te, kimia te mon frère, tika ye kimia. Non, kimia te. Tika, naza na posa ya mwasi na ngai. Ayaki epai ya Linda. Charlie, chéri na ngai, pardon, limbisa ngai. Makambo nyonso tobanda kosala ya mabe, natiki yango. Vraiment ezalaki confusion moko blene tobanda kosala. Vraiment namoni na change. Vraiment sikoyo nakomi prêt. Sikoyo oza prêt? Oui, naza prêt. Bopikiliki ba bokundu bwa nzoto bwa ngai. Oui, ale mpo na korépondre na question na yo, tuna ye mpe mobali na yo. Déjà makambo wana déjà totiki yango, batiki makambo wana ya homosexualité. Oui, makambo echange, nakomi koyoka posa na yo, nakomi mpenza bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto bwa ngai bokomi kosala, nakomi na posa na yo mpenza lokola mobali nyonso azalaka na posa ya mwasi na ye. Bala ngai sikoyo ya bien, tozoka na ndako na biso. Kote oyo mpe Yesu Kristo alamusi baposa, ndeko na ngai. Moto na moto akendeki na mwasi na ye pembeni, ndeko. Soki Yesu Kristo alamusi, ndeko na ngai, alamusaka. Batika kokosaka biso, ndeko na ngai. Molamusi baposa azali, ndeko na ngai, oyo soki alamusi, alamusi, soki afungoli, afungoli. Botika kokosaka biso. Ya solo, ndeko na ngai. Charlie koto na ndako na ye kimia. Oui. Rich. Oui. Makambo eyale bien, ndeko na ngai. Kaka ndenge toza na Linda. Yeah, okay, Charlie. Oui, Charlie. Right. Take Boni. care of yourself. Oui. Hey, kote bolingo ezongi, ndeko na ngai. Talaka makambo oyo. Ah! All right, man. Cheers. Oui, merci. She's fine. Ah, oui, alobi aza, oui, aza bien. Charlie. Charlie. Still in stitches. Alobi ke aza bien, makambo ekomi normal. Oui, hey. Tobiki te, makambo ekomi bien. Alobi nalobela, ok. All males. Akomi mokolo to motelemi semba. Mokolo to motelemi semba. Linda. Alobi ke bango na Linda moyen te. Oui. Makambo mpenza nyonso ekomi bien résolu. Ah. Ah! Oui, mikolo bolingo na biso ezongi ya sika, chéri. Tokomi mpenza kitoko. If you shivering, you can imagine. Oui. what you Nazondima te soki nga wana kaka nakomi mpenza boye, nga wana kaka, nga kaka oyo. Ah, ndeko na ngai, soki Yesu Kristo afungoli, afungoli. You should guard your heart with all diligence. Ah. Out of it flows. the Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Ah, ya solo, Bible lobi sepelisa Nzambe, akopesa eloko yango oza kolinga. Ah chéri, nalingaka yo. Ye mpe asalaki ye mwa g. I love Charlie. Nga mpe nalingaka Charlie kaka. Ah! Asekaki eza g. Merci na bolandaki biso. Soki Yesu Kristo afungoli, afungoli. Yesu Kristo aza na makoki ya nyonso na kati ya vie na yo. Ah, topesi merci na basali na Nzambe nyonso ya mboka Kisangani boyoma. Bakombo eleki mingi, toyebi ya solo bolingaka biso, bosambelaka mpo na biso ke mosala oyo ekende liboso. Ah.